Tambola na mokili omona makambo ndenge tolobaka likambo soki na ne komelio te okakoka lokola ezali maseki. Mais tant que komelio nde c'est là que bato bazwaka conscience na mokili. Est-ce que c'est vrai qu'on dit l'amour est aveugle? Na sime amour et ça la keto bossa na makambo mususu. C'est ça que nous allons découvrir dans cette émission, mesdames et messieurs. Bonsoir chez vous et merci de la confiance que vous accordez à ces magazines Radio Lokole Masolo sur votre chaîne préférée Radio Lokole TV. Moi, c'est votre humble serviteur Fiston Pelende Tata Sedek. Vous voyez que nous commençons cette émission avec tristesse parce que nous venons d'apprendre le décès d'un frère. Un ami, vieux ami, à la personne de Moïse Chaoumba. Moïse Chaoumba, il est la troisième personnalité de notre ambassade à partir de Mozambique. Donc, il est ambassadeur. Après, quelqu'un après, il est Moïse Chaoumba nous a quittés. Ça fait vraiment très mal, Moïse Chaoumba. Pour tous ceux qui ont connu Moïse Chaoumba, il n'est plus là, il est parti. Prochainement, on va revenir pour la collection. Photo à Moïse Chaoumba. Ça fait plaisir. Voilà. Pendant que tu es la Moïse Chaoumba, un enfant nous est né ici en Afrique du Sud, à Johannesburg. Bon anniversaire à Jasmine Mayamba Ekofo. Voilà, moi, on appelle Didier Djenga, Ekulaka, Barabas Ekofo, autorité morale, Mamongo, nous surtout qui le anniversaire ya moi, on a Jasmine Mayamba Ekofo. Donc, yé na maman metamukendi. Taraka doki. Donc, autorité morale bamongo tout qui a comme ça muluba mongo donc c'est que bien kokoko à toi mameta mukendi la femme à la taille d'une pardon la femme à la mini coupe c'est que bien voilà le soleil est l'autre beta car le barato beta plutôt penebino pour faire sa conseil ou pour tirer leçon par une leçon pour essayer de quoi yo okoyate. Mbote na maman international TV show. Voilà, maman Mbote Sikozali, Mbote na Papi Gain, mon ami personnel, et Sikaino Sobozali, Mbote na Yannick Kinia, les dragons de la monnaie congolaise. Sponsor officiel de la Radio Lokole TV. Yeni Mankambu, Oumela. Tijan Luchombo, Mbote ya maman Fra Sikozali. L'histoire de Robert Alelo et Witina Berea. Berea est un quartier moko na Johannesburg en Afrique du Sud. Berea est kangamana na Yovi na Yuvel City. Puisque ba Congolais bazalaka mingi. L'histoire de Salinine. Il y avait un jeune couple ndeko mobali moko na ndeko mwasi moko ba balanaki bazana mwana bango moko ba mariage religieux pena ba baki na bazana mwana moko. Mwana azana ba à l'époque ba 304 ans. Alors, papa, ton jeune garçon, abandonné comme ça la mingi na butu, alors que de musala 18h, à Ozonga, l'obna tongo ba 5h. Alors, il travaillait pendant lundi, ti vendredi. Samedi, dimanche, abandonné comme ça la té. Moi, si naïe, abandonné ça presque chaque jour, azaki na salon. Salon peut être à pembe, ko ba fana ko ba béré ya wana. Ndé ba expliquer biso. Bazalaki très bien dans le bango. Alors, qu'est-ce qui se passait? Il s'est fait que famille à moi si awa bazalaka na ba maman leki na bazalaka pe awa. Siko leki na bango ya suka. Vous comprenez to kotanga kombote po ba lobi tanga kombote to betaka di solo pour na ko pene bino ko expliquer bino makambo se leka na communauté na biso. Didier Djenga Barabas. Boyete c'est que bien. Leki ndeko moi si wana o na salon côté ya Berea a wotaki Congo ayaki batinda ki ba parents na bango batinda ki en Afrique du Sud awa aya kotanga leki ande comment changer qui à peu près na 14 ans balobi 14 ans qui na mineur na 14 ans alors tout le monde de comment si on a muké to leki ya moi si on a komaki na katikati ya année moi ba commissariat ezala quitté alors il fallait que c'est la ti année prochaine pour na ba abana classe ba commissariat. Alors, ndenga yaki na ndako ka ndeza la kasole kaye akobana ko s'occuper na mike ko sokola mwana ko getike na crash na tongo mo pero ki beti akezo na poko wana ba 16h abeti tour na salon ya bango bazo ndako. Bon papa pa taki bizarre ko mona na mingité mais samedi dimanche papa za kana ndako. Maman za la ka busy dimanche à sala ka te pardon à sala ka ye akena salon dimanche mais di boso ba kana li boto mbimba ye
mobali na ye na bébé na bango na leki na ye bakendaka église et puis na ba 13h aye kofungola salon. Siko, qu'est-ce qui s'est passé? Samedi moko bébé que samedi zaka busy dans salon no stu samedi zaka busy et puis ndeko moi so zaki busy ba le raberia bokomi c'est que bien zaki bena busy samedi ona ndeko moi so ba client moko ayaki ba planter kabelo wana o zaki na salon c'est pas yango te mo tellement maman ba arrivage na yote ki Angola mususu abino zera zo ngandaku comme ça na solo ba kabelo mususu yote ki Angola soki na ye nango opona na ba samedi papa sala raté na dimanche tangu sikonde ko mwasi wana zo zonga na ndaku po na ba ndako zaka pembeni wana akomi sikona na immeuble na bango na sepa kota parce que bazaka ba voisin na sud-africain amoni voisine na ya sud-africain na okita abenge na komona iboni voisine na tuni est-ce que bozana matanga pa na bino nani akufi abi matanga ndenge nini po ando luma matanga bitempo lekino ya mwasha utiko ya na moni azolela kuna makasi afandi kuti na balcon na kato de matanga bon moi peut tomber ta porte ya tebika matanga tukoya peut-être na pourquoi keno okene vérifier kasi ça va ndenge pa na matanga ndaku akoti ko na ndaku akuti papa afai na na canapé afai na kiti siko kena balcon akuti le gré afai na kwa na balcon akomi il paraît ça muta pembe les trucs baza pembe wana siko akomi moi rouge a muta leli pena mingi atuni qu'est-ce qui ne va pas moi na on le batté atuni papa mais qu'est-ce qui ne va pas papa afai na ni ndo so kipete azongi sumo legna et donc qu'est-ce qui ne va pas les gars bino ndenge sali awa beau frère mbal na yo alali nanga na makasi entre parenthèses a violé nga ko na makasi alali na makasi na ndenge nini azongi mbali na salon mais yo lali na leki nanga ndenge ni petite discussion tu no mbali la fali nga ni azolo belo moko te azongi su parler mais qu'est-ce qui s'est passé alali na makasi na note et ça kutu mbali bosote et ça deuxième fois déjà donc bolanga de mbali boso deuxième fois moi ça siliki au sakrate mais ce que le pour la ligne obisanga te mbali boso ozo lo baga siko puis siko olobité mais qu'est-ce qui a fait que boyo kanité et là on a prometté qu'il a pésioté pour va le laboyer à ça la deuxième fois qu'on a pésioté on se révolter et puis sur une nation na salon et nation na moïti nation na poko à chaque fois on a peu on va na okimi à ton ngani moi c'est siliki au sakrate à côté de ce qu'on a ta chambre bon bilamba na bango tous na garde-robe n'est-ce pas et ça na fongolo a fongolo ka chambre a jui bilo ka ozwana a tikina situation ndengo wana a kangi so garde-robe pour mbala na kilote a kangi garde-robe mo mbala funga garde-robe sa bilamba ezate abimi akei azongi na salon a tiki bango mo na mbala kuna en fait lekne moi lekne shuka na 14 ans na boba na tiki bango ndenga ya kini na salon a comme la salon a comme traumatisé bato bana au na salon mba congolais musu bato boni ndenga kendaki ndenga zongi ti pas mutu mwa gentil mais maman comment utanda ko yebo za gentil qu'est-ce qui se passe alors ba non makamna kutanda ko mbal nanga sali soki na yebi sibino bo se pe na ete mais mbal no asali nini alingi ko lobate fa ka ni mais mutu mo ka mutu komi ala soupena bien penati abali ko raisonner trop abali ko lobalobaka yemoko mesiko qu'est-ce qui ne va pas mais azo comprendre te asali pesu qui bien jour wana chaque samedi à kanga fin terme alobi samedi on sala tout azongo tunda ku 18h et aussi batu basala rande non ça va bokanga salon ngana ki azongi pe salon ezala ki bitumba kuna eloko bagane ko bundela kuna suite wana ba pesi bisote mais dimanche comment est-ce que les gens su qu'il y a un problème pour dimanche baby qui est décoré dans un salon à fond la salon à ton côté à quelle heure l'église après l'église ailleurs à fond le salon à 13h mais dimanche on a su qu'on a tongo bande kwa moni salon et fond à 8h ça ne fonctionne pas 8h ndenge nini bon moi ba fana pembeni wana ebika ba congolais moi ka olexpecta na salon wana ba yes ndeko moko ya tali abengela ko mama kingandi
tongo boye ndenge oke église te abino na ke église te makam oyo papa sali do isali nga bien te quand même France de so ndenge na yebisa bino bo se pe na ete asali nini o te tika kaka siko abadi ko loba loba ye moko mais sikoyo o eza deuxième fois mbali boso yebisa kinga te po ani bon siko mwana ngo pe asa na 14 ans sikoyo mais est-ce que asa pe mon sekati est-ce ça qui mon seka ce qui mon seka makile menga boso drango esa ki ndenge nini e pesi trouble ye moko siko ndeko mususu wana ba comprendre ete bon akena ye kaka tant de comme ça kei ba boso ye bele siko ndeko mo mususu aye po ba yeba ki esika salon wana na mibali na basi ndeko mo ka ye wana atunier oh lisusu mais mama qui regarde qu'est-ce qui ne va pas héros que na église OK église te salon héros ba tongo tongo bo na papa tika parce que yaki mona mbal tout cette fois là makambu oyo mobile nanga sali soki na yebisi yo o sepe na été ay mais mama asali nini likambu non tout dans la solution loba eloko oyo papa sali peut-être to ko luka solution o te na yiko bala badute na ko songa na famille likambu so senga la famille senga la biso communauté parce que permettre de solo li total ce que dans niveau na biso to silisi yango ce que dans niveau na biso te wande OK dans mon famille et cette fois là maman fungoli motema a expliqué ndeko wana que non tala lobby client moko ya ki na besoin kabelo la kena soki na ndako na kutani na voisine na biso moko ya bisinga non est-ce que matanga za na ndako pona moni leki na zolela kene utala to na matibo na kutne ka zolela effectivement ka zolela na tuni ya lobi non mobile na ngai alali na ye na makasi accoucher na ye na makasi et puis eloko ça grave na kamwe arabe samba ali boso te wa deuxième fois do sangi basaka na bango déjà qu'est-ce qui se passe parce que ça troublé donc mon homme qui wana asaki ne mo sekate ou bien mobile da bebe si mo sekate ki mo sekate le kinanga siko de ko ya bisi mais donc moi ça na 14 ans de ce qui veut dire à violer oh non à violer ko a violé mais na lingi sumbali wata lingi sumbali wata ndambute na uta ka sono bazaki na bazaki marié moi c'est talongo ku alliance atena saki na ye ay bon ndenge ndeko na ese ndenge yo lingi sumbali oyo te comme ça lobby na ke ndotika yo na court esika bafunda ka ba ka viol au fond de expliquer ma ramkara no lobby ba ko ya ba zumbala yo ba ko sambisa yo ba kanga parce que eza viol eza malamuté o te tika makamwa to so na famille biso bakabite mais eza vieux obo lingi mobilité comme ça tika po funda yeba ka acte asali ora il faut ba punir la acte wana moi ça fa ndekani bon eza lika babatu ndeko ba kere ba mu mukete bo sikoyo mobali na esiko wana ba yeba kite siko mobala lungu na ndaku vous vous rappelez na bagi eza ça médite azali kana kiloto wana na t-shirt ndaku pe ale pembeni wana kaka kiloto wana t-shirt wana na ese kimi bakangala ke garde robe moi ça blâmer zate a yesu na salon ka ndeka na salon de ngwana tanga comme na salon sikoyo discussion bana mwasi pesa nga fongola wana mo akile mikemi bandi pour pesa nga fongola na ndeka blâmer on a ko pesa fongola te babandi ko so na mwasi na mbali sikoyo les gens ne comprenaient pas comment est-ce que yo mwasi o utanda ko bimi o na fongola garde robe obo pesa mbali fongola aso bilambala tateni nini iboke na église héros mais maman pesa mbali fongola ote asa mbali mabe makambo asali soki na esibino asali nini moi so ani korobati depuis que baté désordre wana tellement ba bi salon na principal moi ba to ni mwanda discussion papa oyo aso na moi na ye moi si akangeli bilamba na garde ko ko pesa été pour quel motif et banité ba conseiller bango mukemba conseiller bango wati ba kei na ndako surtout ba kei na ndako sangonde efanda kaka te sango panzaniti po congolais ba ka ba batu likambo ate bomba mindenge nini kongola ye ba kaka talaka ba la lisoloti ala radio lokole TV c'est que mukile ba kaka histoire vraie ça la mina bereya babi côté métropolitain bokomi côté école benga école ngo école benga oni high school baranato ba côté wana kaka isongo ba côté wana
siko ba ke non mobali wana akushaki na leki ya mwasi na ye ya 14 ans a violaki mais siko premier mwana ngo ba 14 ans a violaki makile maite ngani je sais que balaki mobula bandaki sasa on ne sait pas et puis ce qui est grave mwana ngo lo bakite ba liboso kaka deuxième fois nde aye ko funda et puis a fundi parce que ba surprendre peut-être bango soki mwasi so ngana ye bana da poko nga so ngapoko wana alinga peut-être ko yeba te peut-être mbala ngo pesa ye il va promettre qui est on ne sait pas. Siko mwasi ba choc wana longoli bac amoni que soki leki na tikali wana isa yozana malamu te a jusqu'au leki na ye ake ko tika ye po mama leki na bango na banki awa ndeko mwasi asana mama leki na ye asi leki na ye usuka wana 14 ans o akushana mbali na ye deux fois d'après bango ake ko tika ye kuna siko batu basela kaye bakene ko tika ye esiko bafunda ka batu viola kabana azolinga na ye kote azolinga te na kaka na lengi sumbali wana te na liko vana na ete baga longoli mais akende funda côte azofunda na côte te siko likama mutu yo yemoka lingi ko ke funda te bo ke funda na makasi ba batiki na bango pe e koma ki mabe plutôt pale wala o tala kutu boye boye doki e panzani ya ko sakana te siko moi soni wana po biso Kongo so ba ta soni te ya ko sala ke no ndeko mbali wana na mwasi na ye ba lungwaki esiko ba ndeko fanda na mais sano tikala ka wana ba lungwa na bango pe wana bakenda quelque part si que loko ni esali ke ndeko abete solo awana radio lokole TV abi papa fisto le comprendre te tellement lungwa na bango bon et les cas par ndengwana abima na ezoba et puis to fingi bena zo makasti parce que il paraît parrain na bango do marin na parrain ba conseiller ki bango no ba boya na te il paraît ba funda pa makambo wana na l'état te ba si na famille donc pona biso to ndimeriga ndenge parrain na bango baki basta na famille ba si sango na famille mais tobi ke leki na bango ya suka wana afanda ka su wana te akoma afanda pa ba ndeko mwasi quelque part moi na 14 ans et le kanango abe loko na lisoso na radio lokole TV zali nini oh moi na auto ebike afanda ka pa mama leki ya mwasi wana soit disant moi ça longola ki wana jour mon ascendant to moni moi na moi yi et les gars il y a 3 ans 4 ans moi on a dit na 14 ans les les 3 ans 4 ans donc ma 17 ans ma 18 ans déjà mais ba ebi moi on a oya 14 ba no ba ebi jour mon ka na salon entre parenthèses et ça il y a 3 ans 4 ans moi c'est alors ba lingi sumbalité mais ba moni ayena mwana mususu ya mukie parce que mwana azaki ya mwana mukie c'est quand ba 2 ans 3 ans ça coupe ba 5 ans déjà mais c'est que mwana oyo ba fait na 14 ans ba moni ayena salon na oto ba ke salon wana za pembeni ka sika ba de ba fanda kaka wana bango ba couple wana ba lungwa wana mais ba ta quartier ba za ka ba komola mususu wana pour avale ko lunga musala azoya na salon ka wana ba moni jour mo bo c'était samedi mwana ngo o na 14 ans a commencé ba 18 ans sikoyo aye na mwana mususu ya bébé belati ba inane demi les gens crient que oh est-ce que mwana ngura ye mikolo o ba violaka il parle violaka ye te mwana nga boti donc c'est ça mwana mabe bébé ka komona za songi kongo Alexandre le kambote et ça na ba tum so amoni ka Alexandre ye fa tout na kaka a tout dit pendant oh maman kingane bon oh lek na yo oyo leki na ngai wana safa leki on pa ye a jero ko fala ka joie ce qui peut fongola so mi asu ya ma pesi akei tanga ke ba tunit oh leki na bino wana oh zena ba problème ye wana oh abota te bona wana ezalia ngai oh mwana se yo osaka na papa na saka na papa to lungwa ka makutu mikolo ça fait déjà 6 mois to zonga ba kota quartier wana pour na salon eza pembeni to na fana musika to zonga na biso to zonga na biso bien kutu leki na ngape azonga na ndako na biso oh batu batalani mais c'est pas possible moi si o alela awa que leki na ye abina mbal na défaut po yake na salon di lundi au lundi mobal na ke na musala lundi tu vendredi samedi dimanche na ndako leki na ndako chaque fois siko abana pe ja classe siko abangi te siko sero mwana zaki mwana mukie
mon bala ane ko abusé na ye mais si ko ta comme mutu mukolo 17 ans 18 ans qu'est-ce qui prouve que ba continuer à kate yango sala ba tu passe ba papa fisto beta li solo ote ya ba maman peni ba maman est-ce que kozongi sa ndeko mwasi azongi leki na ndako ba fa nso mbala na ye wana oh déjà ba ye bani manzoto déjà asali malamu toi sali mabe est-ce qu'elle elle est prudente toi n'est pas prudente est-ce que a eu pression au niveau de la famille ton aîné qu'est-ce qui se passe pourquoi ça endémique kozongi sa leki na ndako et puis horaire ya papa c'est toujours même chose lundi tu vendredi musala samedi dimanche ça na ndako moi na pas que dans la classe mais samedi, dimanche, moi la salle a raté. Maman qui est dans le salon lundi, ti lundi. Est-ce que le gars au salon m'a sous-souté? Ce que le gars n'a pas salami. À quoi la sous? Tout ça ramaillé. Tout ça ramaillé. Ce que au biso na bino, papa ya boigna, maman ya boigna, ya boigna, tout ça l'analyse. Et le gars pour ça que papa on a peut-être à la maman la moi choix. Voilà bi jeune fille petite fille on a 14 ans là il m'a moulay mbinga ma pembe kitoko pena mais okoye baté mo na 14 ans est-ce que ba maman nanda ko vous avez ba jeune fille ba petite fille ba ko dire ba 12 13 14 15 bazoya to contrôler bien wana bango est-ce que moi na wana ba ne ko ta correctement par exemple moi ce que les solos si tout ça va analyse biso na bino awa to ça na papa ya boania ba maman ya boania to so fan devant ba télévision na bino boye devant ba phone na bino ba laptop to pesa na ba consto so la makambo ya vie biso azo so na makambo vie et apporter quelque chose mama ko finga te za awa ba critique za awa te critique na ndenge ya bien pour na to bongisa. Comment moi la coquille de 15 ans, 14 ans, 15 ans, maman est cotique. Oui, ça vous savez, nous en famille, papa, maman, balé qui a problème et les grands air mogo. Mais ceux qui corps étranger et côté n'andako pour te dire que paraminga aux ana ndako na 3 chambres salon, 4 chambres, alors la chambre mogo a pesi ba tout à louer surtout ba jeune garçon. Au moins un jeune garçon afin de remettre yemo to faire appel à moi sinaï. Ba fino amitié, ba là correctement. Bah t'as correctement moi à 14 ans peut-être moi aussi déjà au moins on va t'agir pas me coucher bah c'est qui ça bien te et je peux être sur nouiller ndeko mbalo afana dans la chambre kuna alors peut-être mbalo balinga ndenge wana akolinga nini alanda est-ce que ba fille ba doit correctement atanda kuona tu connais la faute à nani vous savez il y a sana batu mususu atakutu asana besoin ko yibate c'est tentation. Mais il y a mbongo chaque fois. Il y a besoin de mbongo, il y a chance. À cause de tenter parce que vous exposez en gros. Vous exposez en gros. Est-ce que moi, on a correctement? Et ça dit que papa a soumuka. Aïbiki, Azan de Kona. Et tel au moment où qui a moi sinaï. Tout le monde chaque fois. Er moko. Aussi moi ça koufi. Il paraît ma coutume sous bazoara le qui a moi si ba pesi. Alors pour naïe beta jagino ça va à ça fait qu'à moi si nangai tigana landa dengola parce que ce qu'on a dit solo jeune fille on est à 14 ans à boya qui mbari bosso on a dit deuxième fois peut-être mbari bosso en dima et lok oyo mobala yaya a promettre qui mettre à PC à monter toi la qui deuxième fois sur moi na boya à boyi pour passer qui bosso te passer en dima déjà ce qui va passer que le courant et nous ça la habitude. D'habitude, nous avons je pense que Zembo, ça en est. Et vous les gagnez. Et vous avez troublé. Beaucoup connaissent peut-être oui, papa, Azaki Moutumabe, a violé moi à 14 ans. Mais au talité, côté Moussou, peut être moi, à tant que papa, n'a pas bien manaï. Alors, maman, peut être correctement, please. Et ça dit pour la Kosunga. Discipline, ça va la tu veux que les jeunes filles la mondialisation n'importe quoi oui famille c'est bon mais ceux qui corps étranger il faut toujours surveiller surtout maman il faut surveiller les enfants il a profité de l'occasion pour le maman sex step l'équipe na troisième littéraire tout corriger ça va finaliste était et ça va troisième littéraire surtout l'image wana auto monde na réseaux sociaux wana ça va na miki moi c'est ça moi na bouquet mibale bazape bana mikie bakosala moi ça kosala ba 16 ans ba 16 ans pas 17 ba bashi mon kaka aux décision oyo ministre de culture et art Tony Moué bazui
on va exclure bana définitivement de l'école. Là, moi, je n'ai pas compris. Bah, exclure bango d'enseignement, bah, sous classe, c'était ton école. Ça, là, je n'ai pas compris. Mais, bah, exclure bango définitivement de l'école, tout ce monde. Bon, moi, personnellement, je suis pas content de la décision d'exclure bana de l'école. Oui, c'est vrai, bana va faire acte, moi, que ça m'a l'amour. Ah, l'histoire, c'est si tout ça, c'est sex step. Bana va faire acte, il y a bien été. Tout le monde bango après école. Na chantier na ndako silate ba osala makambo wana bana mikie. Oui, c'est vrai que ça ba mineur makambo wana ba apprendre ngo wapi tala mwana mwasi acte bana ko sala. Et puis apparemment tout le monde la vidéo on dirait tant que filmer zaki moko na mwana bana ko filmer autant la msusu wana mobile autant ki bosa mwasi aso mona bana filmer autant la caméra ça que moko ane ko mona. Peut-être image msusu wana o ba filmer na mir wana mona te. Mais ce que j'ai remarqué quelque chose wana. La image wana mona peut-être jeune fille wana innocente. Oui, c'est vrai qu'elle a une acte wana projet acte wana mais on dirait elle était bana ko filmer. Mais à ça que grillage peut-être acte wana bana ko sala ngo azaki pe d'accord. Mais cela ne veut pas dire qu'il faut exclure dans l'école. Si vous exclure dans l'école, cela veut dire que Botiki va de le sait, c'est comme un papa. Je suis très mécontent de la décision au ministre a joué. Il fallait qu'il va faire une sabana, les biens et les mal, oui, c'est vrai que la réputation école Saint-George, la Kitambo et Kemabe, mais actuellement, ça a mis à 4 écoles. Et ça a mis à 4 écoles pour exclure bana ndengeni. Si pendant que basa ba uniforme té, basa ba école wana, ba kangi ba publier ndengo wana. Benga ba exclure bana école, tengo da punition mususu. Bon pesa ba ngo punition mususu mais que exclure bana définitivement de l'école, là c'est pas bon. Là c'est pas bon. Je crois ministre Tony Mweba azong ba décision na yeba tala. To ki ba para wa ko ba recours pour na bana na oui, recours est normal ba tala ba décision est trop fort. Et ça m'a cassé mingi. Boutali sabana. Mingi. Maman quand on va na ba osana ba on a ba téléphone. Yango ba parents ta to ba ba téléphone. O to la ba téléphone na bana. Osana ba no pese téléphone sur Afrique du Sud awa na Europe. Ata na Congo. Wifi ofele do mwana ko naviguer makamno sur ligne na téléphone mwana ko na ko ba maquillage tout l'internet des alliés. Moi, on a Wi-Fi, on a 24 heures sur 24 de téléphone. Mes parents, vous devez checker. Surveiller les enfants. Parce que si vous avez votre téléphone, et ça va bien être passé, mais comme belé micro, bah devoir, bah TP, donc belé, je viens à téléphone. Si vous avez un téléphone, si vous avez un devoir, n'est-ce pas des problèmes. Tu verras quand on a parents. Papa, maman, surtout ma maman, joue-moi des mois si, on a continué 13 ans, 14 ans. Banda ko expliquer bango vindeng zali tala bana basaba mikie oui ben avec acteur tout le monde a filmé pour bango peut-être ils se sont dit tout ça la film tout le monde a film la TV oui bah ça il y a conséquences té zo moi na moi si mama té yaye tango sangana mbali avant mariage ndengo wana moi na classe tabino oui peut-être et arriva pe vous avez bonne classe vous balani ko arriver mais tout supposer que les baliga suko ba acte ça là qui wana que zemi suko yo et koti expliquez-moi na suko yo zemi ndengo wana au moins que moi on bala ça moi on bala à continuer classe mais yo pe o ko na frein o ko lunga o stopper classe au bota na nous après on continuer classe et peu de retard tant que bota déjà o komi maman o ke na classe o ki para moi et freiner vie na yo. Et freiner vie na yo ko ça la bien té. Et puis on va profiter pour le bakam sous. C'est comme si 65% ba filles belé no acte ndengo wana ba boti ba ba zemi inconscient ba na mikie et comme ça ba problème. Et comme il rare au moins la jeune fille azaye moko abal a botate. Et comme rare mutaba la moi ça na mwana ya moko. So on a chance so na mwana moko. So ba la mi balé déjà. Pour na nini et comme ndengo wana. Et comme habitude au gros vous mutabota ki au moins ndengo wana apesa ta RNT mais yo si comme tenga honorer à bala yo bo ta facture est belée moi ça carte ko le prochainement ils ont pesa pas si bandeko ba parents to la muka et puis système éducatif na biso système éducation na biso réseau il faut pas revoir ango ministre et enseignement et PST
Pour revoir le système ou l'éducation, c'est trop bas, trop bas, trop bas. Voyez un peu les finalistes. Finaliste, dans l'interview, la français, il ou elle ne sait même pas parler complètement, correctement en français. Il ne s'exprime pas correctement en français. C'est un peu comme ça. La langue de Voltaire. Nous, on manipulait ça facilement. Mais les loyaux, moi, la sixième, la langue de Voltaire, qu'est-ce qui ne va pas? Oui, c'est vrai que quand il y a français, ça c'est le mot l'été, mais quand même, autant dans la langue, il faut quand même qu'on manipule correctement, quand même, assez bien. Mais bana miko ba saba médiocre pour nani éducation ma langue te au moment où tu bango na tana bango ba sana ba nyonso ba internet free makamno surtout mais nous on a étudié des difficultés mais comment on sait défendre comme ma couleur il y a enseignement na biso de l'époque donc on doit réformer en bibélé. Voilà, c'était un peu ça. Merci mesdames et messieurs de nous avoir suivis. Les autres étaient venus isolés à moi na 14 ans au Congo aïda ndako ya na ye mobali ya na ye abimaki na ye. Il y a un intermédiaire, il y a un voisin sud-africain, et c'est déjà la deuxième fois, et puis c'est ma baie. Et puis, à zone chénanda, quand tu ensemble, et c'est ma baie, et qu'on a sous-souté. Et ça, le problème. Tout ce qui a l'élo, merci à ma marina Umbi, la femme à la taille d'une tige de spaghetti, ni courbure, ni virage, qui nous a aidé du côté de la caméra, mais aussi de la réalisation, c'est toujours elle était au four et au moulin. Nous allons vous retrouver prochainement avec un autre numéro de l'émission Radio Le Collet.